Coucou ba papa na ba mama ya canal na ngai ya Mimi Selunga TV, napesi bino ba mbote bisika ekuti bino, bisika ezwami bino, ba mbote ebele. Nzambe alola aleka na kobatela bino, Nzambe alola aleka na kosunga bino, kaka nde tolobaka soki Yesu azongi te ya koloba ekozanga te. Donc napesi bino ba mbote, nakabeli bino yango ya ebele ya ebele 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 ebele. Boyamba yango vraiment na kombo na Yesu parce que euti epai na bino, epai ya bino ndeko na bino Mimi Selunga TV. Donc bambote ebele bandeko na ngai. Lelo vraiment naye koyebisa bino, naye namemeli bino so mwa liteya ya pete, kaka ndenge tozoyekolaka na bamateya pete. En tout cas bandeko, balobi eza hasard te kozala na moninga malamu, eza kitoko makasi. Kozala na camarade ya malamu eza kitoko makasi. Mais lelo nayebisi bino bandeko, naye kolakisa bino likambo moko: faut koyeba kose retirer na milieu ya bato oyo na kotanga bakombo. Donc koyeba kolongwa, koyeba mpenza kolongwa, kopona nani okoki kokangana na ye na nani okoki kokangana na ye te. Ya liboso, jaloux, hein? Boyebi monsieur jalousie obe madame jalousie, boyebi ete jalousie eza motu oyo soki amoni moninga na eloko, soit ya kitoko, oko ekozala elamba, ekozala camion, ekozala ndako, bandimaka te. Aotikala jamais kondima yo ke kitoko, eloko yango kitoko, nasepeli yango. Non, bango bakomaka na kanda, bakomaka na kanda ti azomonoka déjà aspect na yo boye. Ntango obimi kaka, ye akosepela te, motema esali ye pasi, motema epesi ye kanda. Jaloux alingaka moninga azala malamu te, balingaka baninga bazala mpenza malamu te, balingaka baninga bazwa te, balingaka kaka bango bazala bien. Bajaloux baza bongo. Donc keba na moto aza jaloux, moto aza na motema jalousie, faut koséparer na bato wana. Ya mibale, moto oyo atombolaka yo te. Kotombola na sens nini? Moto andimaka yo te olata kitoko, olia, ozala malamu, bana no bazala mayele, oyo eloko moko boye ka soi-disant eloko moko ya bien osali, oyo andima, akondimaka yo te. Bango bakitaka baninga, bango bazalaka wana mpo bakitaka baninga. Aye amoni eloko no, eya na bon, eya na obeme nga mpenza mpo na nga pene eloko oyo, nayebi te, mpa na nga eloko vraiment nasepela na nga nango te. Bon, nayebi na nga te mpa na yo. Donc baza bato moko, hein, bandima biloko ya baninga te. Faut koséparer na bato wana oyo bazalaka bakitisaka biloko ya baninga. Amoni yo boye, donc nyonso oyo kosomba, nyonso oyo kosala, mpa na ye ezalaka kitoko te, mpa na ye ka ezalaka bien te. Mais ye moko kuna na kati ya motema wana aza, bazalaka bato wana. Donc bato oyo baenviaka kwa, tokobenga bango bongo, bato oyo enviaka moninga. Sikoyo na liboso na yo akobanda kokosa lokola amonako danger te, akobanda kosala lokola amonako eloko te. Nyonso wana ka eza nini? Kimotema mabe. Faut koséparer na bato ya bongo, séparer na jaloux, séparer na bato oyo baza ke baenviaka baninga. Faut koyeba koséparer na bango parce que bango baza wana mpona balingi baninga bazala likolo te. Chaque fois bango soki ozomata, ye olingaka akita yo. Yo moko ozomonaka eloko olati obi eloko na oyo oza nango eza bien, bango bakitaka biloko ya baninga, bandima baninga te. Obongisi ndako no kitoko, ya baka ya nango bien, mais ai nga nayema nanga mpena badraps oyo te, barideau oyo te. Donc eza mabe ndeko, keba na moto otambola na ye. Ya misato eza nani? Complexe. Bato wana baza mabe. Oyo biso na Deutschland tobaka baza ba gefährlich Leute, gefährlich Leute. Bokeba, Vorsicht mit gefährlich Leute. Faut kokeba na bato wana bacomplexe, baza bacomplexe ya infériorité, ezali complexe mpe ya supériorité ezali. Bopardonner nga vraiment, babilo mosala makasi, nga aza nanu bebe, nakoka koloba ngo bien te. Donc eza bongo, complexe ya infériorité na complexe ya supériorité. Oyo ya infériorité eza mabe makasi parce que bamonaka kaka baninga baleki bango. Aza wana, aomonaka yo leki ye kaka, yo kaka oleki ye kaka, amonaka yo leki ye kaka. Nyonso yo kosalaka, ye amonaka ye aza na eloko te. Oyo na Deutschland babaka aza gar nix, ye aza na eloko te, amimona na eloko te. Donc bato wana, faut kokeba na bango. Ntango ye azomi mutu na vie, faut mimona oza eloko. Mutu na vie, faut mimona ke naza mutu na kati ya bato, parce que Nzambe apesi yo oyo nyonso moninga aza nango. Pema ya bomoi eza eloko ya motuya Nzambe apesi yo. Mpo na nini yo okemona ke moninga wana aleki yo? Donc bato wana, faut kokeba na bango makasi. Ozwi lisusu oyo susu bazalaka complexe ya supériorité. Donc complexe, bacomplexe wana bazalaka ndeni? Bao bamona baza bato orgueil. Ata ayebi te, ye ayebi kaka. Ata ayebi te, ye amona kaka ayebi. Yo leki ye, azomona do ye amona, amona kaka. Ata ayebi na eloko wana te, ye amonaka aza kaka leki kaka bato, ye aza kaka bien, ye azalaka soki nde nini. Ata boolakisa ye, alingi koyekola te. Donc oyo tomona bato mosusu, omona kutu olobi e ngai ye so aza awawa. Donc soki akoti deya na milieu na bino, bokotalaka ye kaka bongo, parce que bomoni ke ah, oyo mpenza akoti déjà, ye ayeba nyonso. Bandeko, bolimbisa, ye ayeba na ye nyonso. Bandeko kutu bakóma kobanga ye. Donc soki aye déjà, qui connaît toi ye, parce que aza na complexe moko ya supériorité. Donc ye amonaka ye aleki bato nyonso. Bato wana mpe baza mabe, baza bato ya kokangana na bango te. Bato mosusu bazali ba oyo tobengaka ba ba banani, ba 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 eh, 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 banani, tobengaka bango banani? Ba bato bakobisaka babiloko ya bato, eh? Donc azo kolula, bato balulaka, kolula eloko ya motu eza mpe mabe. Kolula na ndenge ya bien ke ah, mama olati kitoko, eloko no eza malamu, mais kolula na esprit ya mabe, bilulalula na esprit ya mabe sikoyo, mpo bato wana bazalaka mingi. Aluli eloko na yo, aluli yango, mais akoya mpe koyebisa yo te. Akoya mpe moto alulaka, aluli na ye, aye alobi: "Ah, kitoko masene wana." Mpe eza bien, eza malamu. Lobi mpe akomona mpe mpe asombi eloko wana mpo alulaki na ye malamu. Kuta ofanda na moto abongo. Mais oyo toolobela lelo awa eza bato oyo balulaka. Aluli na motema, azolulu makasi, aomona ndeti okóma noka ye yo, ye akóma yo. Eza mpe mabe. Bato wana bazoboma baninga. Bato wana bazoboma baninga. Bamona, donc azolula yo makasi, azomona kaka lokwa ye aza na eloko te, ye kaka. Donc bazalaka prepre na bacomplexe. Faut kokeba na bato wana. Moto akitisaka yo mingi, tolobi yango, ye amonaka biloko nosomba eza kitoko te, ye kaka eza malamu te. Bato ya vantard, Bavantardiste, faut kokeba na bato ya bavantard. Kaka ye kaka, kaka ye kaka. Nga kutu, eloko oyo ezala pena ya pwa na nga te, mais naza nango kaka na miniti oyo mpo kaka esunga nga. Mais yo moto oza vantard, otondi na molimo ya vantard, mpo na nini? Vantard eza mabe, vantard eza malamu te. Soki olingaka biloko ya cher, eza ya yo, eza ya yo. Moninga mpe oyo asombi eloko ne na nini na ye, na mbongo na ye oyo ekokeli yo, kotiola eloko ya moninga mpo na nini? Eza mabe. Bato wana, faut koyeba kokabwana na bango. Faut kokabwana na bato wana. Moto ya molimo ya vantard aza mabe makasi. Ye amonaka kaka ye moto alataka biloko ya cher, ye ka moto asombaka bavoiture ya cher, ye ka. Mais okotala mpe moto yango boye, otuni ye te, azo kos'excuser ka ye moko: "Eloko okutu ifale pa nga nazala nango, eloko okutu vraiment nazolinga yango te." Eza mabe, eza kitoko te, eza kitoko te. Bandeko, botika eloko wana ya vantard na vie, eza malamu te. Soki yo olingaka biloko ya cher, moninga asombi eloko na ye ya prix ya mbongo na ye, parce que na vie toza ndenge moko te. Na vie tozala ndenge moko te. Eza na bato mosusu alingi alia eloko ekoki na mongongo na ye, mais eza na bato mosusu mpo bamona ye kaka ki aza danger, aza na eloko te, abombaka te, alingi kolakisa bato. Bato ya vantard bazala bongo, alingi kovivre na kolakisa bato, na kolakisa bino, orke eza mabe makasi. Yo kolakisa moto, okolakisa nga, okolakisa nga nini? Nga naza chez nga, yo oza chez yo. Mpasi no omonaka, vantard na yo ezomonisa mpasi yo moko. Ntango ozangaka lipa, mais bato bamonaki yo lobi olataki soki biloko ya 1000 euro, mais na ndako ozangi lipa. Eza mabe. Bato wana, faut okabwana na bango. Faut okabwana na bango. Kangana na moto aza humble, kangana na moto andimaka yo. Olati kitoko, obimi kitoko, andimi yo: "Ah, kitoko makasi, ndeko na nga, nasepeli makasi." Osombi eloko na yo, akitisi yo te. Bato wana, bato akokangana na bango. Mais moto azaka akitisaka yo, moto a vantard, complexe, donc baza bato ya kokangana na bango te. Bandeko, oyo ezalaki video na ngai nayaki kosalela bino mpona kolakisa bino basorte ya bato oyo bokoki kozala na bango, na basorte ya bato bokoki kozala na bango te. Ya suka, moto ayebi Nzambe te, kokangana na ye te. Yo mwana Nzambe, moto ayebi Nzambe te, kokangana na ye te. Oyo apekisako makambo ya kosambela, ntango yo ozosambela, azomona oko ozosala makelele: "A, yo mpe kaka na bakosambela na yo, yo mpe kaka na bamakambo na kosambela." Keba na motu wana, keba na motu wana. Ye moko azolakisa nani ye azali, mais yo nde ozocomprendre ye te. Leka na kokeba na bato wana, baza bato mabe oyo biso na Deutschland tobengaka baza bagefährlich Leute. Donc soki okebi te, ndenge kaka balobi, mauvaise compagnon akomema yo. Moto aza, donc il faut koyeba kofouiller, fouiller camarade ya malamu. Soki otambwi na camarade ya mabe, okwei na pule ya mabe, akobebisa vie na yo. Nde bato bazobebisa bavie ya bato mingi, bazobebisa bandako ya bato. Mpo nini? Ozalaki na compagnon ya mabe. Donc leka na koyeba koluka bacamarade ya malamu. Déjà napesi bino basorte ya bato okoki kokangana na ye, na oyo okoki kokangana na ye te. Sans plus tarder, nayesi bino bandeko, bobosana te kos'abonner, bobosana te kocommenter. Otali video, esepelisi yo, commenter, comment, like, tia j'aime na yo vraiment na ndenge abia ya bana na Nzambe. Soki mpo s'abonner te, s'abonner na canal na ngai ya Mimi, Mimi Selunga TV. Ayelaka bino kaka toujours bamakambo malamu, kopesa bino mayele na kati ya bandako, na bacouple, na bana, na bazingazinga. Totalisa bana ndenge nini, mutu nini oyo okoki kotambola na ye, na nani okoki kotambola na ye te. Wana ezalaki video na biso na mokolo ya lelo. Donc napesi bino bambote ebele. Nzambe aleka na kobomba bino. Oyo ya ngai ebele, bolanda yanga. Bambote, bambote, babisous. Nalingi bino mingi na nkombo na Yesu.